Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Boye imalamu bande ko balanzina manaka Kin Live ya lelo bansango na mukuse yangoyo. Major Rimenze Kangingo Bissimwa, pe capitaine Mukando Mozitu Polin, bazali condamné à perpétuité. Mokano ya cour militaire ya Goma na Ituka ya Nord Kivu. Bazali ko funda bango na libunga babengi coups blessures volontaires. Pe bozangi botosi ya consigne eleko ya état de siège. Éliminatoire Coupe du Monde U20 Dames Costa Rica 2022. Léopard U20 Balongi na score il y a 1-1. Liboso il y a équipe nationale il y a Sao Tomé. Mardi 10 août 2021. Match et Betami na stade tout puissant Mazembe ya Lubumbashi. Simako contre le ville ya Kinshasa et colère des Afrique Ape Mokili. Toya Kaliboso na bino pour l'hôtel Saman, Sotokuta na Kinango, ignorance à la terre. Moko na moko aye ba beaucoup de masona de Tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche des Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Kinshasa mbote pe bandelia po cela mona bota la bino manaka Kin Live ya lelo eko fungwama na bansango oyo. Ministre ya Sembo Rose Mutombo asili koyanula na invitation ya Assemblée nationale nanzela ya commission défense et sécurité au basili auditionné lundi ya lelo kasi Rose Mutombo asengi 48 heures pour azonga koyanula na babosenga ya peuple congolais nanzela ya bajalisi na ye. Azali membre ya Mbulamata Diami Balé ya kozala auditionné na commission défense et sécurité ya Assemblée nationale na cadre d'évaluation ya état de siège na Ituka Ituri pe Nord Kivu sans amisato simaboko tinango na misala. Ministre ya Sembo Rose Mutombo Kese azalaki lundi 9 août oyo liboso ya balobeli ya baimboka pona kotalisa etamboli ya état de siège na secteur na ye. Simangonga molai ya masolo Rose Mutombo Kese asengi mikolo mibale po azonga koyanola na mituna ya ba députés nationaux. On a été à la commission, on a entendu les différentes préoccupations soulevées par les honorables députés. Nous allons revenir dans 48 heures pour donner nos réponses au niveau du gouvernement. Mercredi 11 août mozali koya, ne ministre ya Sembo asengeli koyanola na mituna ya ba membre ya commission défense et sécurité ya Assemblée nationale et lobby président ya commission Bertin Mobonzi. Tout s'est bien passé, les députés nationaux ont posé toutes les questions. Maintenant on attend qu'elles reviennent le mercredi pour répondre aux différentes préoccupations des députés. Mais sinon nous retenons que c'est une démarche qui nous permet de comprendre, de voir clair. J'ai dit Moleki, ministre de la Défense, chef d'état-major général ya FARDC, bazalaki na commission défense et sécurité, o esengeli pe koyamba mikolo mizali koya vice-premier ministre ya intérieur, sécurité, décentralisation pe affaires coutumières. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli ministre ya défense pe ancien combattant Gilbert Kabanda asili koyamba ba gouverneur militaire ya Ituka ya Ituri pe Nord Kivu wapi balobeli mambi matali évaluation ya état de siège. Kolandela na mozindo likambo ya bokengi na Ituka ya Nord Kivu pe Ituri uta bokoti na misala ya état de siège na eteni wana ikolo Congo démocratique. Ezali ntina ya liyangani ya lundi 9 août 2021 katina ministre ya défense pe ancien combattant Gilbert Kabanda Kourenga na ba lieutenant généraux Johnny Luboyanka Chama, gouverneur militaire ya Ituka ya Ituri pe Constant Ndima Kangba, gouverneur militaire ya Nord Kivu. Zinga na bango, chef d'état-major général ya FARDC pe ba officiers généraux na ba officier supérieur ya FARDC Gilbert Kabanda atalisi ntina ya bokutani oyo ezali kosala bilan à mi-parcours ya ba opération oyo ebanda uta basanza mibale na ndambu. Na maloba na ye, ministre ya défense atalisi ete misala ya mapinga na bituka mibale oyo eboti mbuma oyo ezali komonana pe abengi population ya kopesa ngonga na mapinga
asilisa mosala ya kotia libanda batomboki. En 2 mois pratiquement d'opération, hein, globalement, nous pouvons dire que le résultat est positif. Ce n'est pas encore achevé, ça ne peut pas être achevé en 2 mois, mais nous sommes en train d'évoluer positivement. Et tout ce que nous pouvons demander à l'opinion, à la population, c'est de donner à l'armée le temps nécessaire. Et Sengeli Boba était le 4 août moleki, état de siège na Ituka et tout le pays Nord Kivu, ezalaki prorogé pour l'ambala mitano na parlement. Tolobi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Cour militaire ya Goma na Ituka ya Nord Kivu et puis na condamné en perpétuité Major Rimenze Kangingo Bisimwa pe capitaine Mukando Mozitu Paulin bazali kofunda bango na libunga babengi kuze blessure volontaire pe bozangi botosi ya bakonsi na eleko ya état de siège. Mokano Kwei, mardi 10 août 2021, Mikolomi Balé Sima ya procès cour militaire ya Goma Ifungolaki contre ba officier ya FARDC Mibale oyo babundaki na isika na bango mosala na aéroport international ya Goma. Ezali Major Rimenze Kangongo Bisimwa pe capitaine Mukondo Mozitu Paulin oyo bakangemi kolandisama na libunga babengi kuze blessure volontaire pe kobuka mobeko ya état de siège. Mokano oyo ekokani na bosenga to réquisitoire ya ministère public asengaki na procès ya lundi 9 août ete banso mibale bakangama mpona libela poso moleki bilili ya bitumba ya baofficier ya mapinga FARDC mibale oyo etambolaki na bareseaux sociaux wapi bazalaki kobeta na bibotu pe kobimisa maloba ezanga lokumu na aéroport international ya Goma na Ituka ya Nord Kivu. Kozanga kozela cour militaire ya Goma elandelaki bango kino baninga na bango mosala bachaki major pe capitaine maboko po baleka na isambiselo kolandisama na bozangi boyokani o ezanga ntina tala lelo major mobimba pe capitaine balongwe na molongo ya mapinga pe bakangemi na boloko ya libela ete ya batikali tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala be na mambi matali état de siège na Etuka ya Nord Kivu ba opérateur politique pe économique mingi bazali sima ya ba tomboki révélation ezali ya général Sylvain Molobeli ya Moyangeli Etuka ya Nord Kivu atalisaki yango liboso ya bapanzi sango wana ye kosala évaluation à mi-parcours ya misala ya état de siège na Etuka na ye. Na masolo na ye na bapanzi sango dimanche 8 août Molobeli ya gouverneur militaire ya Ituka ya Nord Kivu général Sylvain Kienge alobelaki na molai likambo etali elonga pe mikakatano ya misala ya mapinga uta bokoti ya état de siège na Ituka oyo. Pona molobeli ya gouverneur bilan ezali malamu pamba te koleka motango ya 145 combattants ADF bakoya elongo na bakolaborateur na bango pe koleka motango ya nkama ya batomboki kouta masanga ya ndenge na ndenge ya batomboki baiba komi pesa na maboko ya FARDC pe kozongisa 300 armes kolobelaka makoki o ezali kosimba misala ya mapinga général Sylvain Kienge atalisi ete makoki esengeli kouta na mbula matadi o pe azali nango nyonso te kasi o ezali kopesa mela bango basengeli kobunda na yango. Doit venir du gouvernement. Est-ce que le gouvernement a tous les moyens? Non, le gouvernement ne peut travailler qu'avec les moyens disponibles. Que ces moyens soient maigres ou pas, nous devons faire notre travail avec ces moyens. On ne peut pas se plaindre qu'on n'a pas de moyens. Molobeli ya gouverneur ya Ituri, général Sylvain Kienge a fondi bayi politique pe opérateur économique au bazali kotambola elongo na banguna ya ADF. Il y a beaucoup de gens qui ne travaillent pas pour la population Nord Kivu. Là, je vous l'ai dit, je n'ai pas peur de le dire. Il y en a qui travaillent uniquement pour leurs intérêts. Et parmi les politiciens, les hommes d'affaires, c'est fréquent. Même au plus fort des attaques sur la route de Kassindi, vous avez vu, il y a des véhicules qui n'étaient pas
attaqués. Et peut-être vous ne savez pas pourquoi. Parce que les gens travaillent avec les ADEF. On a des informations, on a des renseignements. Nous vivons avec l'ADEF, nous dormons avec l'ADEF, nous nous réveillons avec l'ADEF, nous mangeons même avec l'ADEF. Les politiques qui sont avec les groupes armés, si on nous demande d'arrêter, on va arrêter. Ponaye, Sembonde azena mokumba ya kolandela ba ebanso bazali ko fundama ya kozala ba complice ya ba ADF. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Gabriel Kyungu Wakumwanza, mokambi ya Assemblée provinciale ya Etuka ya Okatanga zali na bomoi, ye aweite lingomba politique na ye esili ko bimana kimia pona kocha pole na banungu ya kufa na ye zali kotambola na ba réseaux sociaux. Nanzela ya communiqué ya dimanche 8 août 2021, secrétaire général ya lingomba politique INAFEC atalisi na baimboka pe molongo ete mokonzi lingomba politique na ye Gabriel Kyungu Wakumwanza azali na bomoi kasi aweite ndenge nsango ezali kotambola na nzela ba réseaux sociaux kolobaka ete akufi. Mokonzi assemblée provinciale ya Ituka ya Okatanga azali libanda ya mboka pona ba contrôle médical elobi Séraphin Ndala mopesi toli ya Gabriel Kyungu Wakumwanza na mambi matali communication na bansango etambolaki na ba réseaux sociaux basusu batalisaki ete président assemblée provinciale ya Okatanga azali na mboka Angola wapi azali kolandela ba soins de santé longobani libota na ye nanzela ya Angélique Kyungu o azali commissaire provincial ya travail pe prévoyance sociale na mbula matali ya Okatanga pe molobeli ya assemblée provinciale Thomas Lupata batalisi ete Gabriel Kyungu Wakumwanza aweite bosimba ete président ya assemblée provinciale ya Okatanga Gabriel Kyungu Wakumwanza azali pe président ya conseil d'administration ya SNCC na mambi matali politique azali likonzi ya union sacrée ya mokonzi ya mboka na iteni ya Katanga na moya lelo akokisi mibu 83 ans sima ya kosala misala makasi ya politique na ekolo Congo démocratique uta eleko ya Zaire. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Sénateur Matata Ponyo Mapon asili koyanola lundi 9 août na invitation il y a premier avocat général ya cour constitutionnel wapi basili kolobela mambi ya Bukanga Lonzo. Poso mibale sima ya perquisition ya ndaku na ye na Kinshasa, sénateur Matata Ponyo Mapon asili koyanola lundi oyo na invitation ya premier avocat général ya cour constitutionnel atako mambi basololi e ebali na mozindo te kasi audition ya Matata Ponyo ezalaki nzinga likambo Bukanga Lonzo na sanza moleki premier ministre ya kala abengamaki kasi ba avocat na ye nde bayanolaki wapi batalisaki ete invitation ya kilia na bango et aussi résolution ya Sénat soki mokete oyeboya ki kopesa nzela ya kolandela Augustin Matata Ponyo na likambo ya Bukanga Lonzo kutu bayaye babengaki ezaleli ya sembo wana acharnement sima ya komona ba invitation kili kolandana. Sénateur Matata Ponyo Mapon ye atikali kaka na position na ye akoyanola na invitation illégale te ya Jean-Paul Mokolo oazali kotosa mokano ya Sénat soki mokete ya koyeba ezali ete mikolo mileki plénière ya Sénat eboyaki kolongola ba immunité parlementaire ya Matata Ponyo pona likambo ya Bukanga Lonzo. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Atuma Tubwana azali kokoba na audition liboso ya IGF lundi 9 août 2021 libanda ya IGF baprona ba anti Atuma Tubwana ba epi na kopotana bitumba izalaki ya somo na ndenge ya mokete basusu bazali ko soutenir IGF akoba na kozongisa alima na likambo etali gestion ya bituka ekolo Congo démocratique pe na ngambu mosusu ba pro Atuma Tubwana bango bazali ko soutenir gouverneur na bango.
Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Billet avion ekitite na Ngumba mokonzi Kinshasa, contrairement ya mokano ya mbula matadi ya weekend moleki na ba agence o etekaka ba billet avion talo etikali belo ndenge moko bakinois basengi ete mikano ya mbula matadi ezala makasi pe tosama na moto nyonso. Samedi 7 août 2021, ministre de l'économie Jean-Marie Kalumba atalisaki na mpwasa ete boyoka nizwami kati na mbula matadi pe bakambi ya ba société aérienne na likambo itali talo ya billet avion o esengeli kokita na mokano ya mbula matadi billet Kinshasa Lubumbashi esengeli etekama na $190 na isika ya $340 Kinshasa Goma $190 na isika ya $340 pe bongo na bongo. Lundi 9 août mikolo misato sima ya mokano wana na ba agence ya voyage billet kitite ezala na Congo Airways billet ndakisa ya Kinshasa Gemena o selon mbula matadi esengelaki etekama na $126 ezali kotekama na $160 ndenge bozali komona Kinshasa Kisangani $153 kasi ezali kokoba kotekama na $280 ndenge client oyo atalisi. C'est le même prix, on demande, c'est $280. Mais normalement, le gouvernement doit prendre une mesure nécessaire pour... C'est pas les règles du jeu, ils ne respectent pas. Les sociétés aériennes là, ils ne respectent pas. Je ne peux respecter. Voilà, l'État il doit prendre une mesure nécessaire pour calmer tous ces conflits-là. Na mukano ya mbula matadi ya bokitisi talo ya billet avion ezali na cadre ya kopesa population sociale ya malamu kasi na kota la réalité sur terrain etalisi ete mikano mosusu ya mbula matadi ebele batosaka yango te po mikolo mileki mokano ya bokiti ya talo ya basurgele etikala kaka lisolo pamba te na ba chambre froide mutu ya biloko ezali belo lenge moko boye mabe makasi tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Poso moko sima boponami ya mokonzi ya Sika ya Transconto directeur général ya Sika misala esili kozongela lundi oyo na babalabala Ngumba mokonzi Kinshasa Transco esili kotambola bomo meseno bakinois basengi gouvernement ya kokokisa bosenga ya basali pamba te kozanga Transco transport ekomaka pasi koleka. Poso mibale sima kotele misala kolanisama na grève ya basali o bazalaki kosenga 7 mois ya lifuti na bango o basimbate pe koleka 20 mois ya prime lundi 9 août 2021 a Transco ezongeli mosala na banzela ya Ngumba mokonzi Kinshasa babus emonani bipai biso ezalaka na momeseno wa kokende esengo pona ba passager ya kozongela transport na bango mokolo nyonso esepelisinga makasi parce que tant que les travailleurs, les chauffeurs, qui sont en grève, et pesa qui biso moto passe. Tozo longwa ba kingasani, ba mikondo ti na centre-ville, tozo souffrir, tozo payer 2000 francs na ba yas, na ba mitu wa mususu. 2000 francs. Or Transco to futaka 500 francs. Lelo reprise na bango ngai na koti na kati ya Transco na yeti na kati ya ville na sepeli makasi na futi kaka 500 francs. Vraiment to sepeli makasi. Ngai kutu na koti na kati na 500 francs. Ana ye awa pona zela Transco na zonga lisusu ti kimatseki. Kaka na libako oyo bandeko basengi na mbula matadi pe bakonzi ya Transco ya kosimba basali malamu pamba te kozanga Transco na nzela ekotisaka Kinshasa na kokoso ya transport. To sengi kaka na bakonzi na bango ba soutenir bango ba pesa bango quelque chose de bien pour que basala musala na bango motema ya malili a période ambula ba nini zozonga to kozala tete to souffrir na transport o kominare mitukezate o tuna receveur akanyi monoko o tuna receveur ozokene wapi akanyi monoko mais biso to mesana okoti na mulongo boke destination côté nyonso ozokende librement lingi ke vraiment gouvernement ayeba bango na ndenge basala lisu ba grève te grève eza eloko moko mabe bon sikoyo soki bazana grève obe salaire ezate
bako vivre ndenge nini ba mingi baza ba responsable. Vraiment tolingi ke gouvernement na PDG na bango na o bango nyonso bakonzi wana bazala na souci makasi ya ba oyo bazosala na kati ba travailleur. Misala ezongi na Transco sima suspension ya DG Blackson Bongi le 30 juillet moleki oyo bazalaki kofunda pona me gestion to bokambi mabe ya entreprise ya l'état oyo. Lundi 2 août Chief Chipamba aponamaki directeur général intérimaire ya Transco. Bosimba était Outa janvier 2019 Transco et Yambi DG Mokoka Misatou. Le 30 janvier 2019, directeur général Michel Kirumba azalaki suspendi kaka na libunga moko me gestion to banzi était likambu ya Transco et sengeli mbula matadi ya manura yango malamu pambate ko changer ba directeur général ezali ko pesa ya no malonga te. Lelo mosala ezongi kasi basali basimbi nanu te ba droit na bango bazalaki ko senga. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Wande Kin Live Suki, tozalaki ne sengo ko présenter bino ango na kombo équipe technique rédactionnelle Totondi bino botondi sika totombela mbotama elamu na mami Bashala Bitulix mode o azali ko souffler na buju moko de plus na bomo inaye. Kin Live tombeli mbotama elamu mami Bashala Bitulix mode totombeli pe mbotama elamu na Miredi Mwanza Lusakweno o azali ko souffler na buju moko de plus na bomo inaye. Magazine Kin Live tombeli mbotama elamu Miredi Mwanza Lusakweno. Sima caméra ezalaki Fabrice Bengo Gelor tawa baye azalaki na nzela machine botika na kimia tokutani lobby na masolo asika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.